très heureuse hein, de savoir que vous êtes là. Vous nous captez à ce moment au www.cleboa.com, le meilleur des sites. Je tiens à dire merci à mon boss de la Nation Faiseur de Stars, Herman Emporio Garçon Slim, le chasseur des images. Euh, euh, c'est mignon garçon qui est derrière la caméra. Lui, c'est Marcus Ngangue, le chasseur des images. Marcus oyo Tabita na ye, euh, Clébois, tout le staff Chumanga de l'autre côté ici aussi. Euh, je vous dis merci parce que la staff à Clébois nde mosala. En tout cas, s'il faut aller dans la tina sa mai so pe wapi yango wana kolukela bino ba information vraiment à la source, on le fait parce qu'on se sent vraiment obligé. Alors aujourd'hui, euh, nous sommes déplacés moi et Marcus Ngangili. Kala toyomona tata Malongi Kevin Panda Leketchou. Leketchou, ça va? Ouais, ça va très bien. T'habites un, un bon job. Nzombo, nini na kombo na nga? Koba kombo na kombo moko esi na bako moko bêtiser. Kombo moko ezotinda bato basala misala mabe un bon job. Nzombo. Ah? Nzombo. Nzombo. Yo kombo mutu nzombo. Ok pena. C'est-à-dire que kombo moko ridicule ezotinda bato basala masumu na kombo ba ba mongo ozala bongo po nzombo. Lokola liboloti. Hmm. Ça va? Ça va? Ngulu. Ah, zwa ye, zwa ye. Abi nini? Pepe abi. Nzombo. Elakisi nini? Elakisi ozokoloba na ngai boye mpo na nini? Elakisi lolendo. Balekana. Eh. Eh. Kevin, ça va? Ouais, très bien, Tabita. Euh, leketchu tobandi omona opaso en activité te nde pato bike leketchu azala showman mpena mama ekoti mais na ndenge ata normal mwa télé réalité ya Jaël Show elamusi mwa tonton Malongi ozongi mpa na actualité te ngai nalalaka te e moto aboya kosila ngai nakosila te ngai nazwa basuccès bato ntina bato balekaka na tv ngai naleki bango na succès tala sikoyo niveau nakóma nango jeune internet garçon internet moto aleki ngai na actualité aa te nga leketchou nayebi nde balukaka buzz leketchou nayebi nde basalaka likambo mpo bato balala te na poto lo bato baza na miso na ntongo boye hmm, tabita tolaisa bato lo na poto te baolala mpe te neti lopi neti nasali émission oyo oh, ekokota kokota mpe te mpo so ekote mpe nakobenga mpe de la nation bila deja to nga nakufi de la nation club oyo eya te de la nation nga nabali club oyo eya te c'est-à-dire que oyo il faut ekota fo eloba nga leketchou nango osila te yo yebi senga na bande nga pas même une année pas même 2 ans na internet mais aleki bato basalaki ba 5 ans ba 10 ans na kati ya internet. Donc moi te te le réalité ya Jaël Show elamusi mpena Kevin Panda. Non na boyo te kolamusa c'est trop dur. Ezali ezali ke nabombanaki moke parce que oyebi nzoto nzoto esengaki mpe fo kobombana mwa makambo ebele ezalaki mais Leketchou naza en marche. Leketchou nazo travailler kaka toujours naza mpe toujours epa Noli Tambu le sage le boss oyo ayaka kin 5 jours aya na kin. Okende tolongwe. Te nga kolonga pa Noli. Parce que nyonso nde ezalaki te. Eh. Bato ya Leketchou ndeti kaka mwa trop mbanga te mokonzi mpena fama mibame Noli abisi epema nanu kuna nanu pemaki mpena. Te nga neti Noli eloko salo neti nga solo Noli alinga na site na ye ba abungisi icône nga na icône. Eh. Wana boss na yo. Eh, nga na icône nga na kureke eh, biso ah, biso world ekozala o comprendre sikoyo nde soki nga neti nga moto kwa nga noli akoperdre nga te noli soki aboyi neti lekecu lekecu alongo na kati ya site wana ezala problème olongwa te o nakende esika moko boye o boye nakolongwa te parce que nga naza toujours na internet naosala noli président boss apemisaki yo te noli akopemisa ngai te oh, noli akopemisa ngai te lekecu makambo ti nazalaki nde nzoto epesaki mwa moke te nabelaki mwa fièvre ezalaki na nzoto yango moyen na travailler ezalaki te mais sikoyo nazo travailler sikoyo naza na nga dans les bons. D'accord, alors mm. tout tata Malongi je rappelle babengaka ye bongo Kevin Panda alors tobetana masolo ya, ya film na yo tozala awa pa na yo tomoni ondo sino okoma scénario mwa ba, ba, ba ndambo mpe tomonaki déjà batournage na bobanda film déjà eza nango dans le match omoni ke eloko moko déjà mpo ebima eloko moko ya bien mpo ebima fekende malema malema okobisa nao likambo na na loyenge boye toyebi ke bato deja tojouaka bango mpe na kati ya filme wana oyo mpe susu peut-être toza na bango susu ensemble te oyo mpe belobaki balongola balongola bilongi na bango na filme na nga lipasa na nga retardé oui c'est ça mais bientôt là tosala continuité ya filme filme ebima nango makambo ezobima masa na nga newman awutaki dubai asali baémission nde mosusu na dubai atourne émission après la filme ebima nango bientôt lipasa na nga bazala bazala te nga leketchou naza déjà kombo leketchou nasala deja batheatre nasala deja bafilme déjà etalema na bapoto c'est-à-dire que kozala na bango enge bazalaka un plus mais eza te ke sikoyo nde Soki bango baati nde film na ngai etekama te, mpo nga mo déjà na elongi ya koteka déjà makambo. Ça veut dire que rien à voir. Oyo azalaki azalaki, oyo alongwaki, ça veut dire que bango sokomi bama ntsaba, baza eloko te. Nga aza Leketchou, nakotikala Leketchou, mais film na nga, lipasa na nga ekobima. On voit équipe nationale, surtout quand on voit Leketchou Panda, papa Malongi, toyebi que Kevin Panda azalaka mwa côté mwa mingi équipe nationale. Aza Naza côté mwa mingi te, naza na équipe nationale. To mwa mingi kuna siko to déjà na expliquer pourquoi. Toyebi mpe que équipe nationale, quand on voit équipe nationale, na nsima na bango artiste na bango oyo ba basoutenaka beaucoup plus eza Papous, la team bien sûr Watanabe. Mais yango kambo eza que na télé réalité ya Jael Show, tomoni mpe elongi ya Mobutu ndeti kaka bino bokota partout partout. Équipe nationale, faut oloba nanu, c'est bon que tomona biso plus makambo ya Héritier Watanabe Gogan. Oui, c'est vrai, parce que mpe Héritier Watanabe aconsidéraka mpe biso, pourquoi pas tokende. Eza mpe misala lelo ndeti Wera, Wera so ve nanga ntsone, omonaki Sinsa Wado asalaki clip ya DJ na ve ntsone. Ça veut dire que toza partout, kimi nyonso tokotaka partout. Omona Karine Mokonzi akendaka pa Jésus, pourquoi pas Jaeli pa akende pa Mobutu Fally Ipupa. Loyi mpo omonanga mpe pa Karma pa, loyi mpo omonanga pa Tata Mobich, loyi mpo omonanga mpe pa Fabregas. Ça veut dire que toza partout. Miso oyo azoconsidéré neti eloko Fally baconsidéré lelo presse en ligne, omeke lelo bajournaliste ya presse en ligne bakomi komonana, bamolekala baémission, azoyamba yamba yamba bangulu ke bakote omonana, akomi koyamba yamba bango na baémission. Ça veut dire que bango yamba mino baémission, ça veut dire que yango nde sikoyo makambo. Ça veut dire que biso ki toza partout. Talaka Fally abi taras turo tokodondo, ça veut dire que eza bongo. Voilà, on continue avec Kevin Panda. Bon, Kevin, betela biso non lisolo non notre vieux, le vieux Zoro Mabiala pena bakin asoutenir mpe l'équipe nationale, mais atanga yebisi no boyo yambe na aéroport ndeti ka agent ndeti ka chiminene boboyo ya. Si Zoro aza nani, aza simple journaliste, hein? Ah, simple journaliste, c'est bon. Aya mambo avant. Oui, eza problème te, mais soki abengaki biso nde totindaki bana ya biso, bafanatike na biso oyo bazalaki bane bakende koyamba ye. Oyo nyonso tokende oyamba Zoro Mabiala mwana. Baza bana na biso oyo nyonso mpe yamba Zoro Mabiala na émission, baza bafanatike na biso. Yo moni kaka Leketchou, yo moni mpo omona ngai boye, ezalaka facile. Oyeka kaka naluka Leketchou, kaka Leketchou yaka boye. Oh, il faut mikanda, faut badossier kota, faut makambo ebele ebele kota. Ngai naza équipe ya moke te, équipe nationale. Yo mpo omona Jinoka bananga, omoni kaka ngulungulu boye, faut ya na Beatrice, otuni na réception ese komoni bapesaki yo, c'est-à-dire bakambo bakabona. Est ce que faut yaka na loyenge balemba mabidi? Est ce que faut yaka na loyenge kote balema bajoueur makasi? Il faut yaka na loyenge, faut kuta na bango. Non, neti biso boleke équipe nationale, faut omona biso, il faut option bana poto bayiba otala biso. Nga bamona nga pambapamba boye te, navandaka boye ngulungu na bimisa espace nakoyamba ve Zoro, eza mabe te, mais ezalaki na temps te parce que ezalaki na préparation ya match. Mais oyo bakendaki déjà baclub oyo ekendaki koyambi bafani na biso, bana ya biso balandaka biso nyonso tosalaka yango, bakendaki koyamba ye. C'est pas facile. Ve Zoro ata mbala nsima tokomona na ye, nasepelaki kaka na suki na atiaki ya wifi wana ya ndambu wana, mais c'est pas mal. Te oyo Leketchou te, nga na beau garçon te, napesa bango devoir ti lo balakisa mibali oyo baleki nga na kitoko, bajo na bango ti lo bamonanaka te, bazalaka. Eza problème te. Nga neti nga na nga so jour bokoyeba mwasi nga jour mpe na kobala biso te. Te, peut-être nakobala bientôt là, eza problème te. Neti nga beau garçon boye, basi oyo nakoza na bapele mosusu nayambaka te ya basi. Leketchou, je vis, je vis de toi. Leketchou, je vis de toi. Sikoyo otala niveau, sikoyo elongi ovomi kozanga babord na bapoto wana. Ah, seke nakomi naza na libabe na kindoki to ndeni. Totikaka masolo ya vieux Zoro Leketchou. Biso toyebi nga donc vieux Zoro ntango azalaki, bainvitaki na fête moko quelconque, voilà, mais ça mal tourné, babeta vieux Zoro. Yo mpena bozalaki na ye ti, et surtout que Cynthia Wadol oyo aza lelo pa nolita baza concert na yo, auta pa vieux Zoro. Nini yo oloba vraiment mpona ezalaki banorme? Wadol akomona vieux Zoro na loyenge te, ezalaki banorme ekweyaki équipe nationale. Wadol mpe peut-être azalaki na Afrique d'ici, yango mpe temps ezalaki te. Boston noli mpe mobali ya Wadol abi kokende te wana mbali na kala. Wana bino bolobi so bomona ye bango na mbetu to bokangaki bango baza couché wana, bomona neti makambo mambo oloba oyo. Soki si ya Molex Aigle Noir ayoki yango, akosepela yango te. Papa Dadi Jos Dangola bakosepela yango, bavie na ngai ya Willi Musheni code ya mboka mboka mokike ya Willi akabela ngai ya 400. Chims Kabengele Chichi. Eh, ye wana nabwaki Chims Kabengele Chichi, mbongo moke ya Willi akabela nga 400. Soki ayika nazo ndeti na tobela ya Willi abiyaka na ndako, apesi nga ve na ngai le vénérable Choisi Matata ya Choisi depuis Nigeria, napesi ye mbote vraiment. Abaka ah, Leketchou. Osisi kaka place ya bacomédien boye, bacomédien bazoyoka na soki ozwi place na bango kaka boye, okomi na comédien, otiki omosekisa bato, c'est quoi ça? Sebe. Ah ouais, problème bave na nga mibale oyo ya Willi Musheni na le vénérable Choisi Matata. Nabosani te se ya Molex Aigle Noir, moto amatisa ngai avion, moto ya liboso na vie abisa mbongo napesi billet mataka. Avion na eleki soki tokoya. Na ye taka billet mataka na décembre, afutelanga billet année passée, nakende na Dubai, nakoma na dira billet plus de 1000 et quelque oyo emataka, nasala un mois na Dubai. Oya mama. Eh, rien à voir. Boka boka te, hein. Bozalaka na bato, bozalaka na bato. Toya na ma voyage wana. Zoro, soki babetaki ye, peut-être impolitesse na ye, peut-être makambo asalaki, mais Karine paraît faut abeta mpe moto abeta Eve Zoro nde nayoka Karine Mokonzi babaki faut abeta moto yango. Zela, zela, to éclaircir ba internet to bolanda biso. Moto oyo baolobaka beta vieux Zoro, bien sûr qu'il y avait de filles, bato basi babetaki, mais oyo basaffiche même, baoloba mingi eza Marcus, aide moi s'il te plaît, eza Papi Kankol. Donc Karine Mokonzi obeta Papi Kankol. Faya babunda, mais bitumba ngo neti nekana ifo batikela bango terrain, bameka kobeta bango mibale. Bitumba ngo nde soki daye te, soki elekaki. Akanisa te Papi Kankol aza Mike Lokamba ye, po Papi Kankol obeta ye pena. Tanga bakongo moko boye. Karine obete mpe ndenge solo plutôt nani Kankol obeta ye. Confirme ngo déjà, obundi yo mona desika Karine Mokonzi azobunda. Te na bien. Te, ngai napesa exemple. Tumo esala ko ezala. Yo koloba bongo te, mpo omona mobali mosusu atonda, me mwasi abeti ye mpe. Omona bamuscle wana te. Olika mwa muscle ye, likambo ya espiritu, spiritu, nzoto nde ezala makasi. Nakoteli kare te, me nalobi peut-être, on sait jamais, mais bitumba yango mpe erataki, mais eza nango problème te. Soutenir nde babeta na bango Zoro, esala bien. Kobeta, c'est trop dire, mais eyeba délire na bango nde ezalaki feti. Mwana akulaki, mwana akulaki jour wana, nayebi te ozalaki matanga to libala, nayebi te mpo ozalaki libala, c'est bon po feti ya modèle wana. Fête d'anniversaire. Anga nayebi mwana akulaki jour wana, toyeke mwana akulaki mpo elateli wana ezalaki mwana anniversaire te. Alate nino? Elateli embonjo, tala plate ejiji. Ah, osaka na olate. Omongi boza basonzi zela. Omoni tini olati boye moto anniversaire, parce que latela moto neti moto akulaki, kolata anniversaire ezali fête, anniversaire ezali anniversaire, ezala so bafete ya balabala bongo te. Oza songisongi, ozala ete nayebi so okala te mabe. Oh. Esali. Moni boye na tozomona bayoutube nde ezalaka, tomona yo. Olandaka mpe makambo na ye. Olandaka, c'est trop dit te, tiaka na bapage ya boniki, tomonaka makambo. Oka mwa kude. Te, kuda te. Ntango ozoleka na page, omoni eloko, eh, mame Milo osalaki makambo oyo poani na comme conseil te, nazoloba boye, azoyoka econforte ye, econforte mbala nsima. Eme Bidosha, napesi ye mbote esika azali. Mbala nsima alata su bongo te, asala so bafeti ya bongo te, afeti moko ridicule. Akulaki, c'est bon, première communion esalaki ye bien, so ezalaki présentation, esali kaka dans les bon, c'est ça, ouais. Est-ce qu'on cela voyage banda mpe si ya molekisa matisa ya voyage, so pata mwa ngolo esali bien ti Aigle Noir, mpo tabita mpe amoni ewumeli mpe. Makambo ya voyage koloba te. Zela nano na ya wadol kuta esima wadol taka awa wadol mama sudafa kiti mpe mama apemi na mikolo mpe nakoki neti omata yo sikoyo. Neti kaka ma voyage kolobaka te, mpona bapartenaire ebele neti nalali sikoyo ya Wili na na mposa bakende Afrique d'ici, abaleka boni. Opesa nde makambo te. Napesa exemple, so ya Wili na posa okende Afrique d'ici, nalakisa mbongo ya Wili apesaka na kaka message. Esala biso bien so tomoni, so tomoni mpe visa nde tomoni visa Mike Lokamba, esali biso bien mpo Mike omataka na mingi te, mais yo eza motu déjà bozwa peut-être azoluka bambongo ya babillet, bambongo ya substance. Azala ne déjà, c'est bon déjà, mbongo. So c'est bon, akende, mais nga akokende voyage moko bikende akende te. Neti nakendaka Dubai, bayasi nakende opema, otravaille trop na 2016, comme ça 2017 no na Dubai bafutaki mbongo, azolinga hotel, makambo nyonso asali esali. Ngai nakokende Afrique esika nalolingi bete, ngai nakotambola ko ashege te, ngai naza star. Ntongo nakomi esika, faut bazwa charge na ngai ya kolia, nakende na kosala nini, faut boyeba okende neti Dubai nakendaki mosala. Soki Afrique d'ici na okende na visa 3 mois déjà, tozwa nakende na la team wata fe, nakende me toke te. Yembela mpe na voyage bodiembela yango ebele pena. Tokende par rapport ya ndule wata ke te, soki nakokendele, pourquoi nakobisa mpe mwa 500 na nga, mwa 800 na nga, nasombi billet na ke Afrique du Sud mpo na visa na nga. Mais ntango na ngai nakende Héritier, na ngai nakende mpo na ndule, mpo nazwa image natya na site na biso ya Congo Top News, tandis que bake su Afrique du Sud te. Soki nga mpe elekaki, faut navanda, mais nazangi billet te, nakobenga le vénérable Choisi Matata. Akosomba billet. Nakobenga ya Willy Musheni koloba ako si ya Molex Aigle Noir pas dadi Jos d'Angola Noli Tambu ye mwana ya pamba so akosomba billet. Ça veut dire que nga leke chiko compare nga na ba manzanza te. Na bana wana te ba mikolo kala oyo na ba plus de 35 ans. Nga na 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 10 ans. Oza âge nini pena? Nga na na 10 ans. OK. Toza tranquille. Toza vraiment tranquille. Omeki équipe nationale omeki ngai. C'est-à-dire que bolapa ba jeunesse sur internet oyo ya kolinga yebana oza mposa oyebana yo otaki kaka na équipe nationale. Mosala mosusu asala te mikolo ezaka kokatela bato ba Brazza ninga akende Brazza mpo akimi na ye bino akateli ti Brazza ke eza nini wana ke bango basalaka misala neti nga leke tuna okoma koya Vincent Toulouse te Vincent okoma koya nga te neti Modero akojoue lokola ngadiadia te peut-être mpo ngadiadia aza na délire na ye moyebana te problème te elombe aza na akokoma lokola ngadiadia te to lokola nani elombe baza badelire ye na ba elombe babordo baza na délire na ngadiadia na baesobe moto aza na nde neti nga mpe na délire na nga nakochange te mpo yango moto eyebanisa nga mpo lo nayebani naluka na change nakoma lokola moto mosusu jamais. Nazosala mosala na ngai na ndenge na ngai ndenge bato bayebela nga anti stress. Oyeke nazwi invitation naoke mboka moko boye oyo bato bakosoka bakoyeba yango nakozwa brevet révélation d'année ya 2016 na 2017 babengisi nga noli te moto akalkile babengisi ngai mpo mboka moko boye ozomona kala mingi te babengisi nga Leketchou comme révélation d'année ya 2016 2017 anti stress. Anti-stress. Stress vena longola ba stress nyonso ya internet ozala otanga na fatigue nde bokumisaka otanga te eza problème te mais micro yango nde moto ebimisa nga na internet bongo siko par rapport bato baotanga oyo batanga na nga toyaka même délire basalaka délire na ngai mpona mona moto asalaka makambo malonga na internet yango oyo oyo théâtre bango batanga na baokende ba norme journalistique ndenge ezalaka. Non, mais ni basali bakende ba norme. Tabita théâtre wena kivoyu mama azoloba wana sikoyo na kivoyu yango ememaka nga bavoyage na kivoyu wana efutela nga mwa ndako ya moke nazalaka nango na kivoyu wana naliaka nalamukaka na ntongo na kivoyu na nga lelo mboka moko belingi ebengisa nga Leketchou mpo nakende ozwa brevet bapesi nga brevet. C'est pas facile. Ya nayokaki appel Leketchou, mais c'est Leketchou, oui, Kevin Panda, c'est vous? Oui. Ah, français, français tozokende babangisa bientôt na baomona nakozwa brevet nakozwa na trophée baponi ka nga révélation d'année Leketchou na poto bino bazwa so moto moko boye oyo na ya trophée nako représenter bino nyonso na 2016 batali moto abouge te moto alonga ba stress na poto aza te mpo Karine mpe azwaka année passée 2005 2016 azwaka trophée oyo tokenda wane ngai na shitaka nazwaka te sikoyo ya lelo ngai bandimi nga nakende ozwa trophée. Merci vraiment na bato nyonso basalaki bavotaki ngai mpo bavota bacongolais bavotaka bamindele. Merci vraiment na yo Tabita, merci na bato nyonso balingaka vraiment Kevin Epanda. C'est pas quelle question moko. Merci Marcus Ngangel pour ça. Tobeta non lisolo ya fête à Karine oyo lobby soirée pyjama. Soirée pyjama dans une invitation na kati clé bowa Tabita okozwa déjà boya na Marcus chasseur des images. Rien avant ba caméraman mosusu Marcus atelema lokola moto atema atengama te oyo asusu apole mbula non jamais aza caméraman moko kitoko alobaka aza posé mpe aza parti pris te atalaka mosala lokola mutu yaka na bibwa nakoya aza caméraman na songi. Mona Marcus nde amona Herman Emporio garçon. Kitoko aza ndenge mona Herman Emporio, c'est ça. Tobeta masolo anniversaire. Anniversaire boya ba pyjama oyo aza na posa bayeba ye ayebana succès eza te azala na succès lokola Ephrasie kitoko fo aya na soirée wana ya pyjama Leketchou nakozala taka na olala esika mona. Oza na porte babi bato mosusu bakota te yo oza na porte. Te tobengisi bato nyonso eza Karine akuli te to abali te eza anniversaire. Babi après dot. Senti bomona da famille senti eyaka, ça veut dire rien à voir. Napesi vraiment mama na nga mbote, mama chérie oyo alingaka nga mingi mali masango afwa bijina longomo mwasi ya tutu roba mwasi ya boss aza boss rien à voir na bama ntsaba. Merci na bino abi Lionel Ekambi yazaka mingi na Dr Fiston Kambi le docteur docteur en Europe bazalaka na Cédric Morabu Kambi nabosani te bamama tokos bango nyonso mbote nakomisi mpe nakomisi mpe libanga oyo Bernadette Masengo BM masa ya Bijou Kambi Hortense Kambi Angèle Kambi Moza Kambi bino nyonso bafamille Kambi bamama tokos napesi bino mbote et Bana ya partout dans le monde bolingaka Leketchou, bosepela kolinga ngai. Naza toujours epa Noli Tambule Sage, nazo travailler. Mwete. Noli akolongolaka moto koya ngai te mpo problème aza na risque. Naza na ngai toujours mpa na ye be mosala na ngai. Numéro na ngai eza plus 243 81 36 52 891. Bosabonne toujours na site na biso ya www.congotopnews.com oyo Leketchou aza wana. Mais bokeba, nazoyela bino trophée, naoki kozwa trophée, naoki koreprésente bino. Merci na de la nation na biso, vraiment l'homme invisible oyo amonanaka te, faiseur de star. Babi aza lokola boss, batindelaka bajeunesse mitakala na bango. Osambwe papa, oyiki osambwe, osambwe kitoko, motakala no esambwe na kini. Biso pa biso mama eleka. Napesaka exemple bon, olobi eleka te. Si ya molesi balinga naloba makambo te, motema la patrona si ya molesi ve moko boye ya ve si ya na leli. Bon, mais mingi mingi www.cleboa.com. Nga mpe natiki yo, tomonani, mwa bisou. Voilà, abonnez-vous massivement www.cleboa.com. Je tiens à dire merci à Marcus Ngangeli, le chasseur aux images, mon réalisateur, c'est lui qui était derrière la caméra. Je dis merci à mon cordon, trois fois Slim, Armand Emporio, garçon Slim, Madiva Pichou Manga de l'autre côté, tout le staff de www.cleboa.com. Yo Mdo Zwinga Sikoyo, je te dis merci parce que soyo zate tabita mate. Je tiens à dire merci à vous, fidèles internautes, restez scotchés, branchés au notre site, le meilleur de site. Merci, à la prochaine. Bye bye.